Kinshasa Mbote Boye Malamu na édition CNN ya mokolo na lelo lundi 4 juillet 2022 tozali na yango. Mokolo ya samedi 2 juillet, président de la République Félix Antoine Tshisekedi azalaki bongo chargé na ba tournée pe ba inauguration à la ville province à Kinshasa. Journée ya samedi 2 juillet 2022 ezalaki journée moko chargée pour na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à travers ba inauguration pe ba pose de pierre ya ba construction à la ville province à Kinshasa. Mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abandaki d'abord ba visite na ye kuna na nouvelle cité ya résidence ya officier supérieur pe généraux ya FARDC où ya inauguraki yango mokolo ya samedi. Ezali situé na trentaine de kilomètres ya centre-ville na périphérie est ya capitale Kinshasa. Paul Malebo ezali désormais nouvelle cité ya résidence ya officier supérieur pe généraux ya FARDC. Na présence ya premier ministre pe plusieurs ministres oyo ya défense nationale pe ancien combattant chef d'état-major général ya FARDC pe ba plusieurs gros gradés ya armée. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a procédé à une remise symbolique. Il y a 30 premières villas où ils allaient sortir na mabele na concession où ils étaient prêts à accueillir les premiers occupants. Après wana, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a se dirigé vers l'aéroport Yandolo et pas iwapi akendaki ko poser première pierre ya réhabilitation ya aéroport Yandolo après ko inaugurer piste ya atterrissage où ils allaient réaménager. 80 ans après construction na ye piste aéroport Yandolo et première cure ya rajeunissement grâce na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Aéroport national Yandolo ezali doté désormais depuis mokolo samedi 2 juillet na piste d'atterrissage où ezali rénové, il y a longueur, il y a plus de 1600 mètres. Et ezali président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndé a procédé qui personnellement na cérémonie inaugurale. Mais aussi na lancement, il y a ba travaux, il y a modernisation, il y a aérogare, où il y a ba travaux ezali exécuté na entreprise Mac Forest. Après on a mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a se dirigé qui vers Kalamu et pas iwa pakendaki ko inaugurer pour ya bongolo où ezali jeté na rivière Kalamu longtemps ezalaki ya kobeba car ce président de la République yemoko a s'impliqué qui pour na ko réhabiliter yango na ndenge bozali komona na ba image kasi esuka ki wana te mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akitaki kuna na changu na marché de la liberté pour na ko inaugurer deux pavillons ya marché o ezika kaboye bibino moko na ba image to lakisa kabino kaka awa na CNL azalaki accompagné na gouverneur ya ville province à Kinshasa Gentini Ngobila Mbaka pe na bourgmestre Masina. Population pe ba commerçant ya marché ya liberté ba sepelaki na ndenge ya kosakana te pour bonkonzi ya mboka atalelaki bango situation ba komelaki bango tolo balisusu nini ba acte oyo ezali kobalana na social pe na slogan ya mokonzi ya mboka oyo alobaki akozala toujours na service ya population eke yo Congolais nyonso azali komitungisa pe komituna tina nini bapesa biso embargo ya bachat d'armes na mboka na biso kasi CNN eseli bino analyse to pe eyebisi bino ba raison oyo esala tozala na ba embargo bolanda. Mikolo na mikolo petit peuple to ba politicien ya République démocratique du Congo tozali komitungisa to komituna tina nini bapesa RDC embargo sur achat ya ba armes, c'est-à-dire RDC ekoki kosomba minduki te na ba pays producteur to ba pays oyo basalaka yango. Kasi tika awa na magazine CNN lokola intéressé rédaction na biso yango to ko bino ba raison nini oyo etindaka tangu mususu bapesaka biso embargo pe selon rapport ya Conseil de sécurité ya Nations Unies ndenge ezali ko publier mikolo na mikolo ya liboso ezali gestion ya régime ya ba arme awa na République démocratique du Congo ezali malamu te ndakisa
ya koyeba combien de armes tozali na yango en République démocratique du Congo to pe banani, c'est-à-dire ba militaire oyo bazali ko gérer ba armes bakoki kopesa nombre na yango te, c'est-à-dire munduki nyonso oyo ezali na maboko ya soldat esengeli ezala numéroté to pe eyebana na barchive ya mboka na biso. Ya mibale ezali toyebi penza kolandela malamu te soki soldat abeti munduki to criminel abeti munduki kosala banquette pona koyeba lisasi wana ebimi na unité songolo to pakala. Ya misatu lokola raison mususu ezali awa na mboka na biso tozali na entrepôt ya malonga te oyo ekoki ko garder ba arme avec ba norme ndenge ezalaka na niveau international. Kasi ya misatu oyo ezali motuya mingi esengeli tokanga serveur central ya armement na biso esalaka lisusu te toyebi te mpona nini depuis bane na bane. Yango tozali kosenga na mokonzi ya mboka président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameka nan kota likambo oyo malamu, surtout que tozali na période oyo M23 à travers Rwanda bazali kotungisa mboka na biso to pe balingi ba déstabiliser partie est ya République démocratique du Congo na likambo etali guerre pe ba agression. Yango wana esengeli to bongisa nanu ba côté oyo to uti koloba pona embargo na biso ezala enlevé to meka kosomba minduki ya malonga oyo tokoki kobundela to pe koki kopesa force na armée ya République démocratique du Congo. Toloba lisusu nini bozomona bino moko mikolo oyo M23 azali na minduki ya nouveau modèle oyo euti kosalama na Chine. Kasi tozali komkamwa pe komituna bazu yango ndenge nini pe ndenge nini ekomi na maboko na bango nyonso wana ezali mpona nini po Rwanda asombaka minduki epuis ayebaka kobatela pe kolandela minduki na ye. Yango ezali kopesa ye ndingisa ya kosomba minduki pe ko renforcer M23 po abundisa biso to adestabiliser biso. Bakonzi ya mboka boyoka nanu likambo oyo pe bomeka ko revoir ba place wana oyo totangeli bino, surtout archive ya minduki na ba province nyonso na mboka ya biso ezalaka te. Tolobi qui dit mieux que yo oui. Ozali parent papa to maman esengeli obatela mwana na yo malamu na saison sèche oyo tozali na yango, surtout semaine prochaine déjà phénomène affilion ekosalama awa, c'est-à-dire malili ekozala makasi na République démocratique du Congo, en particulier Kinshasa. Phénomène d'affilion ezali phénomène moko oyo esalemaka 2 fois par an. Kasi selon ba information to pe ba source na biso d'ici la semaine prochaine phénomène oyo tobengaka phénomène d'affilion ekosalema lisusu ti le 22 août. Phénomène oyo elingi juste koloba ke moi ekokende musika par rapport ya ndenge ezalaka d'habitude na momesano moi ezalaka na 90 millions de kilomètres. Kasi durant période oyo moi ekokende ti na 152 millions de kilomètres. Période yango ezalaka na malili makasi na ndenge ya kosakana te ekoki pe kozala na impact na ba santé na biso. Yango esengeli na moto nyonso azwa ba précaution à se protéger malamu durant période oyo boko remarquer ba grippe ya makasi, ba forte fièvre pe ba pema mukuse, surtout na ba parents il faut kozala na bokebi makasi. Na yango esengeli na moto nyonso pona komibatela durant période oyo esengeli na biso kosala mingi ba sport, komela ba vitamine mingi pe kolia ba repas moko oyo ezali consistant pona ko protéger santé na biso. Biso CNL tolobi kaka ekeyo oui. Magazine CNL esaleli bino analyse insolite oyo pourquoi tant tosambasanaka ebele bamitunaka tokangaka misu mpona nini. Caleb Tumba asaleli bino commentaire oyo. Chaque
Ce jour, magazine CNL et s'est décidé qu'on proposait bino ba nouvelle connaissance insolite. Oh yo bo ignoraka sûrement. Ba anecdote oh yo koki ko faire vanter bino na famille. Topé entre amis. Les lots s'intéresser na moment moko intime, c'est-à-dire tant ya ko s'embrasser. Pe tozali kotuna bino motuna pourquoi bokangaka misu to pe tokangaka misu tango tosambrasanaka. En fait, ce moni batu bazo s'embrasser bakangani bazo s'embrasser mutu akangi misu. Cela veut dire que non mutu wana azo sentir estimation ya sentiment ya bolingo oyo aza nango à travers mutu wana parce que soki mutu akangi misu ezolakisa déjà eza imagination ya koloba ke non azo prouver déjà eloko moko boye à travers mutu wana parce que imagine que non soki peut-être ozolia okokanga misu te parce que oza na mposo omona biloko yango oza mposo olia mais soki oza liboso ya mwasi quel que soit mbanga na ye soki ekomi kaka na monoko na yo imagination ezali ke non sentiment à travers ya mutu oyo ozosere ye soit oza na ye esika moko yango na koloba neti proposition na kopesaka selonga namoni ke ezaka moko ya baaffection na sentiment je peux le dire yango nde emema bongo. Après avoir remarqué quelque chose de particulier, tant que s'embrassanaka et comme maka déjà que bokomi na moment moko ya complicité na moko ya partenaire na yo, peut sans doute bo constater que bokangaka misu naturellement et comment lokola automatisme moko boye. Mais ndenge nini esalamaka ezali possible tout expliquer bino yango scientifiquement phénomène oyo se produisaka tant bo pesanaka ba baiser. Ba chercheur ya Royal Holloway University kuna na Londres ba se penchaki na sujet ba salaki ba recherche pour comprendre pourquoi ba amoureux ba kangaka misu tant ba s'embrassanaka. Ezali pour na ko multiplier ba sensation ya toucher. Ko garder misu ya kofongwama et réduisaka perception tactile. D'après ba chercheur, cerveau na biso ezalaka na effet moko ya ko se concentrer na ndenge mabe na plusieurs sens en même temps. Ba lobi que commettre de côté vision ezali plus ya ba ressources mentales pour na ko se concentrer na ba aspect mususu ya ba expérience na biso. Wana ezali explication ya moko ya ba psychologue Polly Dalton oyo azali ko auteur ya étude. Comment ba chercheur ba komaki na niveau ya conclusion oyo na année 1970 ba attachaki makolope maboko ya 16 volontaires pour na ko soumettre bango na test sensoriel. Pour na koyeba parti nini oyo zwaka le dessus likolo ya moninga pe pourquoi ba volontaire batiaki bango tout ba écouteur na matoi pona ko yoka kaka oyo ezali ko salama tout autour ya bango. Ba chercheur basengaki bango ya ko se concentrer na tâche visuelle oyo ezali plus ou moins importante. Résultat, plus concentration visuelle ezalaki forte, moins ba volontaire ba yebaki kolobake bazalaki ressenti na contact moko ya maboko. Autrement dit, concentration visuelle ezalaki ko emporter sur ba sens ya toucher. Soki bofongoli misu panda tango ya ko s'embrassane, soki bofongoli misu panda tango bozali ko pesa na baiser entre partenaires, cerveau na bino ekomaka perturbé. Boko remarquer que ba émotion ezali na bopete moko ya kosarana te. Conclusion ya étude oyo ezalaki très intéressante pe ekoki même kozala utiliser na ba domaine local ya sécurité routière. Ba recherche ezali ko suggérer par exemple que ba conducteur bazala moins attentif na ba signaux ya alerte soki bazali déjà na kati ya ko se concentrer na tâche mususu ezali visuel. Local par exemple ko regarder GPS na bango pour na kolanda direction moko quelconque. Ezali ko semble plus normal que ko kanga misu lorsque bozali ko pesa na ba baiser ko kanga misu ezali signe ya ko se concentrer davantage pour ko profiter na ba moment ya sensation ya baiser. Oyo lelo totalisi bino ezali nango fe moko insolite kasi to préféré kotalisaka bino yango chaque fois pour na bozalaka toujours éveillé na ba acte oyo bozali ko poser chaque jour na quotidien na bino. Tolo balisi nini oyo ezali nango CNL et yo oui. Malafuma papier bangi to diamba motek na yango akangamaki na maboko ya la police tozali bongo na commune ya Nsele. Matiti oyo bozomona eza nango pondu te ndunda te to pe bolukutu
oyo batiaka na ti ezali nde diamba s'il vous plaît ezali ya liboke na ndenge kosangana te ndenge bozomona bakangi yango lokola bangainga oyo batekaka na wenze tata oyo bozali komona azali spécialiste na koteka diamba na ndenge kosangana te abangi ata ba autorité ya mboka te atie yango na kati ya market abakisi saki likolo botu nanga azali koleka nango wapi kaka liboso ya société ya ngama oyo ezwami na commune ya Ntsele na quartier Kinkole alobi kutu ba policier bango moko bamelaka yango na kobanga nini nde ba policier batie loboko babimisa na kati boye okanisaka lo ngai liboki ya liboso ya mibale njoka diamba na diamba etondaki saki oyo na ndenge kosakana te boyoka bino moko communication ya police oyo ekangaki ye ndenge balobi ozali na Ntsele précisément na Kinkole bisika colonel Ado azali Ntsele bisika colonel Justin azali chef na biso awa na société ya Ngamama na éviter soki eza pondu soki eza ngai soki eza selo etambo ezali bangi mutu na ye moko azoleka nango juste pena vraiment azobanga pe l'état te attenté chance aoleka nango na poste la police na saki oyo ozomona na saki wana atia yango na kati ya saki atie yango na market na kati ya saki alors azomema yango na destination epai ya ndeko la dit que ateke la jeunesse na yango la police a interpellé bango nde omoni to biloko to sala musala to tinda ngo na kile bokanisi esili mwana mobali yango ye moko alobi bakonégocier kana la police ka nde bamesana konégocier po diamba oyo etekamaka nango partout pe emenamaka partout alobi kutu ba policier bango moko baza okora ya makambo oyo bolanda communication oyo sawa de kolandela ka matiti wana bakonzi bakangaki yango nde toyeba bakonzi bon bameka kotana moral na se tomeka kosola entre biso bana eza matiti nini ndunda bien matiti yango ni ndunda bangi oyebi teke bapekisi bangi toyebi na biso epekisama depuis bakoko mais biso batoloni yango te ndenge pe mukasali yango te nzambe mutaloni yango bangi eloko nyonso ezalaka infraction ese epesameli bato bazala nango baoye bamela yango tout à fait ezalaka nango epekisamaka me mpona ezobayame nango ngotoni ezobayame ndeka boye ebayame wapi kaka na partout na RDC va même bafefond partout ezomelama nango me epekisama ndenge epekisami okosenga nini na bakonzi awa bazwi yo na yango okosenga na bakonzi tobomisaka na ndenge na fami po bango deja bamoni biso na yango autrement kosalisa te bakonzi bameka kobimisa entre biso na bango atiela biso moranisa Kongo na biso Kinshasa en tout cas toyebi te kosuka wapi soki bato bakomi kosigner la police tina niveau oyo komema diamba na sake tondi makasi boye pe koleka nango liboso ya société la police sa même kobanga tozali kosenga na bakonzi ya mboka ya koluka kolandela mpe situation oyo ya diamba pondenge kino akomi kobale yango en tout cas risque ezali oyo ezali lokola bombe à retardement pondenge bato tu bakoma kodisjoncte bokosepela te biso tolobi na biso kaka eke yo oui. Article 15, Mama Bibi, restaurant na ye, alambara na choix multiple, c'est-à-dire koto yo fufu ya manioko, koto yo fufu ya semoule, yo salara a choix na orolia ki toko. Tambola na mokili, omo na makambu, tozali na commune ya Kalamu, précisément, awa na restaurant, ya Mama Bibi, na cadre ya article 15, kalai ngam kalai technique nde Mama Bibi asala malewa na ye pona kosunga mingi ba célibataire bayaka koliaka awa na tongo na pokwa po santé ezala malamu kasi tika nebisa bino nini intéressé biso magazine CNN elambeli to modèle ya etekeli ya Mama Bibi ekokamusa bino botala awa bato baliaka na choix multiple c'est-à-dire fufu ya manioko koto ya fufu ya masangu ndenge kaka olingi deux boules ezali na 500 ezala fufu ya manioko
ezala fufu ya semoule 2 boules 500 francs. Kasi awa tika neb sabino botala ndenge basani etandami soki oye na restaurant Mama Bibi ezalaka self service. Yo moko zwa sani, yo moko yaka pesa nombre ya fufu oyo lingi. Tala jeune oyo apesi sani asengi batiela 3 boules ya fufu manioko. Kote oyo bapesi sani basengi 6 boules mobimba ya fufu semoule kaka ndenge oyo lingi. Po soki ozeli Mama Bibi atelema tekela yo olali okolia te. Kasi bino moko botala ndenge population nyonso ya kote oyo eyaka kolia epa Mama Bibi avec impact na idéologie. Kasi tosengaki maloba pa Mama Bibi aloba aboyaki na ye ndenge misusu bakokaka kamera te. En tout cas ekamusi biso article 15 Mama Bibi alesi ba kinois po kinois kote kolia botala liquide alemboli musapi botala oyo loso na ponda madesu mkongo moko se respectaka mama botala bino moko elenge o wapi ke yo oui. To continuer édition ya mokolo na lelo na communiqué nécrologique oyo. Monsieur Caleb Ntumba, oyazali journaliste awa na magazine CNL, P chef de bureau ya innovation na entreprise Jared SES, P famille Ilunga Mobimba, bazali na mawa ya koyebisa na ba ami pe connaissance, P ba ressortissant nyonso ya Kabeya Kamwanga, liwa ya Tata, Noko, P Koko na kombo ya Ilunga Kapena Constantin, Oyo akufaki depuis mokolo ya mercredi 29 juin suite ya maladie moko ya tango mulai. Na yango programme ya Bobsek epesami boye. Mokolo ya mercredi 6 juillet 2022 veillée mortuaire ekosalema na numéro 226 ya avenue Révolution na commune ya Kimbantseke quartier Kamboko Kingasani ya Suka. Mokolo ya jeudi 7 juillet 2022 levé ya corps ekosalema à partir ya ndako ya Malili ya Kinkole pe suivi ya inhumation kaka na cimetière ya Kinkole kuna. Tika ete message oyo ekomela mutu nyonso oyo ayebaki Papa Ilunga Kapena Constantin mingi na kombo ya bolingo. To présenter ba condoléances na biso na famille oyo bakufeli moko wa bango. Ngai na kamwe makasi ezali rubrique oyo bozo sepela na yango mokolo ya lelo Jonathan Sindani le Poutine de la presse. Takisa biso nana. Mete bino wa musique Édition mokolo na lelo ezali na ba page rose tika to souhaiter joyeux anniversaire tombotama elamu na bébé Emmanuel Landu abotama mokolo ya lelo azali ko fêter 5 ans d'anniversaire na ye Nzambe abatela yo Nzambe aumisa yo na mokili oyo ya nsende ndenge moko pe na Al Papa Nzuba lobi abotama mokolo ya lelo Nzambe apambola yo abakisela yo mikolo ebele inane oyo bakisi tika ete Nzamba kokisa ba posa ya motema na yo balobi tabangulu ka ndezala champagne to kwa rosé yango na ndinga osakana te. Docteur Yannick Lola oyo alandaka biso kuna na centre de référence ya Ndolo ye pa botama mokolo ya lelo tika Nzambe ya bakisela yo wumela na mokili muninga na ngai ya tongo. Nazalaki na sengo ya koyeba bozaki bele ya kolanda magazine CNL Congo Niluka mokolo na lelo ezalaki présenté par ngai moko Raindwa délégué de la presse édition mokolo na lelo soki bosepeli na yango opesa merci mingi na équipe technique pe équipe rédactionnelle oyo ezo continuer kosepesa bino na bandaku ba mama boagu ba mama ana CNL to lela bino ya dégâts soki bino te ya olobeza te ke yo oui.